Libala e ezali lipamboli kouta na Nzambe, libala ezali mpe likabo na Yawe o libala. Nzambe apambola bino e. Mimika bongo, yebaka mbeto ya libala ekotaka basi mibale te. Yebaka mbeto ya libala ekotaka mibali mibale te o. Fille de ouf, tosaka mobali na yo e. Mobali mpe lingaka mwasi na yo e. Nzambe apambola bino et voilà la grande famille de B52, la mignonne officielle. Moi, votre humble servante, maman mignonne, nayebisa bino oye toye otie totie. Aha. Lelo toyeli bino na pokwa ya lelo, eza dimanche, toyeli bino sango malamu ya artiste comédienne na biso Mimi Kabongo, fille de ouf, hein, balobi mwasi ya bato ya tonton Léon, mwasi ya bato ya tonton bakomo ya bato kala kala kaka ye atangela biso. Mais tomoni lelo Mimi Kabongo alobi ye oyo bolingo na ngai, ye oyo kobomba esili, ye oyo. Mimi Kabongo alobi kobomba esili. En tout cas, aye koprésenter biso molongani na ye. Balobi bientôt mariage, donc tokozwa banouvelle kaka ndenge ezalaka, parce que biso mosala na biso kaka yango wana. Nayebisaka biso toutefois que toyaka koprésenter bino kaka oyo bango moko bayelaka biso, tobakisaka te, tolongolaka pe te. Ok, la grande famille, vraiment ba félicitations à toi, Mimi Kabongo. Balobi fille de ouf. Il n'est jamais trop tard. Yo oyo obali lelo, soki obali, yebaki osisi baalliance na wenze te, okangi mpe babijoutier te. Lelo eza to ya Mimi Kabongo, lobi mpe eza tour na. Dites amen. Les abonnés de B52, la mignonne officielle, en tout cas, je vous aime de tout cœur. Nabaki lelo nayela biso kaka rien que moi sango oyo ya kitoko. Eza sango moko vraiment oyo nakokaki kogarder yango nga moko te. Nalobi na ya nango, topartage yango ensemble na bino, malgré miso yango ozomona. Donc je dois aller dormir parce que le boulot m'appelle demain matin déjà, faut kolamuka bourreau bourreau. Mais soki eza mbano oyo ya liboso na B52, en tout cas, n'hésitez pas, abonne-toi, aimer, liker, commenter et ça la biso plaisir ya makasi. Et puis kobosana ko appuyer cloche ya notification te. Fille de ouf ye wana lelo oyo mpe akomi madame. Madame, respect. Respect à toi, Mimi Kabongo. Libala. Eh. Libala ya na gu moko. Botuna bato babala, babetela no lisolo. Robe wana pembe wana, moni robe wana pembe, moni robe esalisaka bato baémotion moko. Robe soki olata robe te, ocomprendre te oyo na oloba. Mais bato daa balata robe ya pembe oyo, bayebi ke ah, mama besanga ndaa na région. Merci beaucoup. On se retrouve à la prochaine. Nalingai napesa biso kaka information oyo ya mokie. En tout cas, Nzambe azwa lokumu mpona libala ya ndeko na biso Mimi Kabongo na mobali na ye, le tonton Mwinda Nkala. Congolais emataka ekitaka o oh, baartiste na biso balingaka mibali ya bato. Mimi Kabongo yo wana abimisi mobali na ye, oyoka lobi ka ebandi o oh, kutu atika bana 40 o oh, kutu wana basi 22. Toboyi na biso toboyi. Oh my goodness. La famille, je vous aime, hein? Je vous aime vraiment de tout cœur. En tout cas, abonnez-vous sur notre chaîne B52, la mignonne officielle. Et dans la plaisir, ya makasi. Nzambe apambola biso, tokutani na mbala sima. Bisous, bye. Oh, nga nalela, nalela la mignonne, botika nga nalela, nalela.